Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira. Bokola suka. Amen. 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 Tobetela mokeli na biso maboko. Tobetela mokeli na biso maboko. Nalobi tobetela mokeli maboko. Tobetela mokeli Nzambe na biso maboko. Maboko pona le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Oya bateli biso ya ofele to ya pesi biso ngonga oyo pe ya ofele to betela ye maboko. Amen. Amen. To bondela. Avant na bondela dengo ngumbi motu na yo natikeli yo une minute ya silence et permettre yo au revoir état ya motema na yo. Au revoir état ya motema na yo. Ozala na tashi te. Zana mopepe mabe ya esprit de mort oyo ezotambola ezoluka esika kokanga. Nalingi te ozala na kati ya bato oyo loboko ya mabe ya monguna ezotambola ezoluka ekanga. Ne oprofite na prière na biso ya lelo ozala épargné. Une minute ya silence ezali pour au revoir. Otala eta ya motema na yo. Parce que ennemi akotaka bisiko oyo yo moko fongoli porte. Makomi elobi, confiez-vous au prophète. Yo boyi ko se confier na ba prophète. Attache-toi à la parole. Yo boyi ko s'attacher à la parole. Ennemi akoluka kangayo akokuta porte ouverte à kangi. Eta ya motema na yo ezali ndenge nini? Est-ce que oko permettre yo longa bitumba oyo miso nange ezomona? Loba na Nzambe pardon. Pe suki kana pardon te suki na ko décider na koyambola. Que Seigneur nyonso oyo bomutu na ngai ezali kotinda ngai na kosala pona koma musika na yo na yamboli yango na boyi satana na ba démarche na ye ya mulili. Une minute ya silence solo la na molimo mosanto. Une minute ya silence solo la na molimo mosanto.
Une minute ya silence. Bongisa motema na yo. Nazoyebisa yo ke ezali na mabe etelemi liboso na yo. Soki oza prudent tozali kolongola mabe wana. Soki oboyi etali yo. Ozala na distraction te. Tolongola bindo wana. Elongwa. Gloire à Dieu. Yes. Yes. Yesu. Tobondeli. Ana butu tomoye. Yesu nde lisungi. Lisungi abomoyi nanga. Anona metuna nanga. Mosika na uti. Pene na kokende. Kotambola na kotambola. Yesu nde lisungi. Kolo na bolingo. Kolo na ngoloye. Kolo na bolingo, kolo na ngolo. Elombe ya vengeance. Oya tonda na nguya ya moto maipe mopepe. Oya bangaka itumbate. Alongaka aishuwaka te. Abela kapete. Apola kapete. Mokolo moko te tokoyoka ke data oyo mokeli abeli azana hôpital bokele kotala ye. Totala ordonnance ezotambola po bosombela ye bakisi ou bien bosalela ye cotisation ya cercueil. Bomoi na biso. Elombe na biso, makasi na biso. Espoir ya moment présent et à venir Nabiso, le grand médecin, un Dieu rempli d'amour, amour sincère. Mobatelia Sembo, le Dieu juste, nous allons reconnaissant na mokolo ya lelo. Merci pour la paix manayo ya ofele oyo tikeli biso. Opesa biso biloko ya ofele tosombaka yango te. Memokile memela biso biloko ya kosomba na mbongo. Bolingo na yo eleki bolingo ya baboti pe ya bakonzi ya se na moi. Yango to desida kokangama na yo butu moi. Merci les seigneurs des seigneurs, les saints des saints, les grands dieux, grands créateurs, pour battre les biso, pour longisi biso, pour komisi biso. Natiki ngonga ona maboko na yo papa. Omonaka oyo tomonaka te. Ozo mona position nyonso munguna azali kozwa contre bomo ina biso. Tozana kondima pe na confiance. Yoko bate la bana na yo. Oko épargner bana na yo. Oko longi sabiso. Oko écraser munguna. Oko tumba ye. Oko kata ye. Oko enterrer ye. Nanguya ya liloba. Ya kondima. Ya ngolu. Pe ya mopanga ne tumba ya vengeance. Tobonde lipe tolobi. Amen. Amen. Loba nangai. Amen. Amen. Pona lokumu na nzambe toloba amen. Amen. Pona ngai te me pona nkolo ya pema na yo tobetela ye maboko. Okakola nzambe te tobetela ye maboko. Awa basalaka fierte pona kokumisa nzambe. Awa soki okoki kokumisa ye tokobimisa yo na malembo. Betela ye maboko. Oto yebi oyo azali mpona biso.
Ce qui était Meleyo Benatonga Lilo Kotiawate. Ce qui était Belomoni Tonga Lilote. Gloire à Dieu. Amen. De konangai avant to bondela na lingaki o sokola motema na yo. O petola motema na yo. Oyamba Yesu Kristo mo konsipe mo bikisi. Molimo santu aya kofanda na kati ya bomo inayo. Ademere aumela na kati ya motema na yo. Parce que votre adversaire le diable azo baluka azo luka moto akanga. Olili alibota na bino etelemi elinge komisa yo taba bengombe ya suka ya mbula oyo bandoki bazana ba réunion ebele ya koboma lelo tozali komodir bato ya misala mabe loba amen. Amen. Lelo eza l'occasion na yo ya koyambola po nyonso ezali mabe na kati ya motema na yo. Parce que Nzambe azali kovange bomo ya bato, bomo ya ba innocent. Ezala ndeko na bino oyo akufi 1 mois, 2 mois, 3 mois, une année, 2 ans passés. Mabomaki ye na bato ya misala mabe, l'épée de Dieu na mokolo lelo ezolanda bato wana. Ezali koboma bato wana. Oyoki ngai? Oyo nyonso pe azali na ba démarche ya mabe ya molili contre yo epe ya Nzambe ezali kosala ye mosala. Même kombo na yo pamba soki moto ake kotanga yango na ndenge ya molili ebongi Nzambe a frappe ye. Malamu na yo oyo sala ozali kosala ikolo ya bato soki bato wana balingi bazongisela yo mabe ikolo azali kofrape bango. Lelo ezali prière prophétique fimbu frappe sanction na nzoto ya banguna. Amen. Potolonga bitumba esengeli te tozala un bon nombre ya basoda ebele non. Potolonga bitumba esengeli tozala kana 7 commando o bazali déterminé. Potolonga bitumba esengeli tozala kana 7 guerriers, 7 sauveurs o bazali déterminé. Ata 4 ya pamba. Makomi elobi que na trône ya Nzambe tout autour ezali na 4 êtres vivants. 4 esprits très forts. Moko atalaka est, moko ouest, moko nord, moko sud. 4 ya pamba. Makomi ebakisi que tout autour ya trône na ye ezali na 24 trônes. Oyo evandi na 24 vieillards. 24 ya pamba. 24 vieillards wana soki osali bango bitumba obolonga bango ata moketo. 4 êtres vivants wana moyen moto atobola bango aleka bwakende obebisa trône azate parce que baza rempli na puissance. Balobi les 4 vivants wana baza na miso liboso pe sima. Bamonaka makambo ezo ya liboso, bamona pe makambo ezo ya wapi sima. Donc être vivant moko aza pour représenter continent moko, race moko. Très fort pour la bundela continent mobimba. Mais bato mosus oba bunda balonga bazana besoin yetuluko ya bato. Denge to mona kana Kinshasa afeni mobimba bazoki mamona mobali mo. Il paraît comme on a eu kolona. Afeni mobimba mbang. Na Kinshasa bakimaka eloko ata ba monite. Il suffit qu'à s'envoyer bamona monika bato ba okima ale yo pe mbang. Omonite makambo ezoya, ote makambo ezoya, yo pe mbang. Okima pozo kima wana nzela tizo zepsa ba bokima nini bulumi ezoya bokima. Otika lo mona na miso te. Omoni bitumba ngote. Ozali kokimisa ebele ya bato.
Or, mobali pe guerrier azali oyo atelemaka amonaka likambo ezali koya ezouta wapi nani yango aza na koya mwasi to mobali asimbi nini na maboko na ye aza kozela adefendre ebele ya bato. Amen. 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 Mobali atelemaka ndozoyoka sango e mwana mobali moko ye pe ayaki ayoki pe na sango bamama bazokima bapapa bazokima avandi boyakuti groupe ya bamama bazobeta lisolo ya mwana mobali moko na kombo ya Goliath ndoki ya tango wana bamama bazobeta lisolo bazolela mama moko alobi 10h ebeta te po ye ayaka ba 10h soki 10h ebeti awa biso ezozala pasi mwana mobali wana ye ayoki alobi 10h ebeta te alobi papa soki 10h ebeti awa biso kolela esali nini ebandi mwana mobali alobi bamama bo batela kimia mpona mokolo lelo. Amen. Amen. Bolela tango oyo bobando lela ngai David na yaki te meko yao nga na ye na muke na ngai na mukuse na nga na ye libino ba solution botika kolela mama wana mostusu alobi papa tika bayaya na yo bazali awa bakoki kobunda bitumba oyo te bazali awa ebongo yo mwana na biso ya moke makambo nini oyo akosala biso. David ayebisi lisu bamama wana mpona mokolo lelo bobatela nini kimia. Est-ce que bobatela kimia? Amen. Alobi mama mpona mokolo lelo ata mpona lelo bobatela kimia. Akende boy akuti groupe ya bajene nzambe ya mboko ya biso akenda wapi bafiliste bakomi kobeta biso. David atuni nini alobi yo za mopaya na mboko oyo yebisangwa mwana mobali wa Goliath oyo te. David alobi na bajene oyo bazalaki lokola ye bobatelaki kimia. Match ya lelo victoire eza na ngambo na biso awa abundi nano te. Est-ce que ozolanda ngai? Amen. Mwana oyo azokola na maboko ya prophète amonaka makambo ndenge mosusu par rapport ya oyo azokola na maboko ya pasteur. Est-ce que ozolanda ngai? Amen. Élève ya catcher congolais soki batie en face élève ya catcher américain abundi nano te me ye moko déjà za mal à l'aise. Nakotala nzoto élève ya John Cena nakotala nzoto élève ya catcher na biso ya matete ye moko ya biso ako perdre match abundi nano te parce que déjà moral na ye e baby ezo beba ndenge nini akanisa kolia na biso akanisa santé aza nango équipement ya entraînement oyo ezate ring oyo to bunda ke koyaka yango moko basimbi yango nano. Alléluia. Amen. Yé moko déjà moral et baby élève ya Golbert. Atala pe ba match à Golbert. Albi oyo tata na yaza boy. E bongo élève ni akozala ndenge ni azo perdre match avant. Tango pe bazo kotisa ye minute ko sala te ba ko beta ye parce que a perdaki match avant. Or bana ya prophétie baganyaka match avant. Parce que makomi elobi bondima ata nanu bomonité. Lorsque vous priez, croyez que vous avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Mwana ya prophète ya zabongo. Mama Régine mwana ya prophète akoke nanda komoko
akuti moto azobela bato nyonso maboko na matama parce que moto aza à l'agonie ba perdre espoir balobi fini moto oyo azokufa mwana ya prophète aye apesi bango espoir alobi te aza nanu Yesu amen Amen. loba amen Amen. mwana prophète akoyebisa bango ke te aza nanu akobetela bango lisolo ya Lazare alobi me ye nazomona azopema me Lazare apolaki non bozongisa nanu elikia na bino tosala nanu prière wana mwana ya nani ya prophète asambeli asilisi kosambela azobenga mokambi na ye prophète talaka na kuta nango awa prophète azotuna eske bobondeli alobi to prier ok bo garder silence dans 10 à 20 minutes azoyoka bien amen, amen. Wana mwana ya nzambe mwana ya nani ya prophète mwana ya moto aperdaka bitumba avant na kobanga pe na doute mais mwana ya nzambe aganyaka pe bitumba avant parce que ayebi monene ya nzambe na ye nde loko ezosala ke bato nyonso baperdre espoir même roi ya mboka wana na kombo ya Saoul aza lisusu na confiance même pas ya bamilitaire na ye parce que ayebi ke moto abeta Goliath aza te alléluia mais mwana ya prophète wana komone nani abeta Goliath David nani akoyebisaka tata ni prophète nde nani masuza Samuel David azali mwana ya prophète Samuel mosusu akoloba oh Samuel moto abota ye omoni place okokanga Samuel moto apakoli ye mafuta donc aza d'office mwana ya nani ya prophète est-ce que ozolanda ngai donc bokozala na bagénéraux na mboka mais po bolonga fo bagénéraux wana bazala bana ya nani ya prophète po ntango bazokende bitumba ya mboka bazokende na mafuta mpe badéclaration ya prophète mpe bazoyeba ke guerre oyo toke tozokende kobunda mpo na échec te mais toke kobunda tozonga nani na victoire équipe ya football ya mboka il faut ezali équipe oyo ezali mwana ya nani ya prophète po bazoyeba déjà que match oyo toke kobeta tozozonga na trophée amen, amen. Yango lelo nazolongola yo kozala mwana ya chef de famille na bino nazolongola yo kozala mwana ya chef ya quartier nazolongola yo kozala élève ya maître moko ya lembele kozala mwana ya nani ya prophète na tango David azopusana alobi me roi alobi nini alobi te oya kobeta mwana mobali wana azopesa mosolo azopesa ye mwasi David alobi il faut na remporter victoire nde akeli bose mwana mobali wana oyo bandeko nyokola bango biso lelo banyokoli biso toza konyokola bango pe toza kolongola bango na kati ya compétition amen, amen. Bakobundaka liso compétition te maboko nyonso oyo ebandaki konyokola biso ya molili ezokata na lelo amen. Miso ya molili tozotobola yango lelo amen. Mato ya molili tozotobola yango lelo est-ce ozolanda ngai sala déjà prêt na bitumba oyo Dans David a un champ de bataille, azobunda un combat prophétique. Prophétie qui tokonde konanga. Un combat prophétique. Ma régine abundi na nute, mazoyem sa adversaire na ye. Ennemi ya libota na nzambe. Alobi lelo sango na yo esili. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous lancez ma parole na ngambo banguna na yote? Moi na vengeance au kotambola na doute jamais. Au kotambola na kobanga jamais. Problème na biso nyon solution na ngwezali. Amen. Même tant on a mon esprit de mort na butu ya lelo. Tant on a l'amuki na yepsi esprit de mort au sali logote. Amen. Ba oyo ba ko obéir ba ko zalabana ya prophète ko koka bangote. Amen. Landa ba désobéissant. Amen. Kendo luka ba oyo bazana protection ya nzambe te. Mais ba oyo ya protection ya nzambe ko koka bangote. Amen. David akena ba parole prophétique ya tata na ye Samuel. Alobi yo mwana mobali oyo.
ofingi libota na yawe nzambe lelo sango na yo ezosila mena sango no na kosila motu na yo tozosala nini tozokata Goliath azoseka nzoka David azana ko modiri ye azana ko paralyser ye na ba parole avant action eya alobi sango na yo lelo esi motu wana tozokata yango bandeke ya likolo na bamboa bakolia yo Goliath. Amen. Amen. Maloba na Yesu s'accomplit pour aza mwana ya nani? Ya prophète. Yo za mwana nani? Esprit nini etamwisaka yo? Esprit nini ekambaka yo? Natikela yo une minute otala motema na yo. Pona nini ovandisa kindoki na motema na yo? Po asala mosala nini? Lelo zo sala choix ou bien molimo sang ou bien kindoki wana. Lelo zo yamba Yesu mokonzi pe mobikisi. Lelo banzelo yo ebomaka foka bwana na yango. Soki oboyi kotika banzela wana osongi okoya lisusu awate. Ozoke ekota ndako. Oyoki ngai. Bana na nzambe baliaka misuni ya bato te. Bamelaka pe makila ya bato te. Église ya nzambe etambolaka na nguya ya magie te. Na nguya ya occultisme te. Na nguya ya molili te. Na nguya ya molimo mosantu. Ba oyo bakotia tembe bazokota garage. Nazolaka yo. Bazokota wapi? Garage. Oko koma musika na biso. Soki oboyi koyambo. Bitumba ya molimo. Un combat prophétique. Biso tozobunda. Répands-toi ndenge makomi lobi. Répands-toi pour remporter bitumba oyo ezali koya. Oyo etelemi liboso na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, nzambe atambolaka na bato batosaka ye. Abatelaka ba o batosaka ye. Alongisaka ba o basalaka nini batosaka ye. Nzambe batosaka ye. Batosaka ye na nzela ya basali na ye oyo apesi yo. Mutu na mutu azana mosali nzambe abongisela ye apesa ye. Soki oboyi mosali yo nzambe apesi yo, oboyi nzambe. Oboyi nzambe. Ndenge Yesu Kristo alobi na yake pa na bino boboye ko yamba ngai. Nazalaki na boloko boyaki kotala ngai te. Ngonga nini to yaki kotala yo te. Alobi tangu nyonso bosalaki mabe na basali na nga bosalaki yango epa na ngai. Après azolo bana bayekoli nguya na pesi bino bisika nyazo bokokanga likolo pe kosala nini ekokanga. Tozana pouvoir ya kobikisa pe ya koboma. Ya kobatela pe ya kotia mutu na insécurité. Amen. Amen. David mutu akeli Goliath était, mais David a bomi Goliath. C'est-à-dire le pouvoir de Dieu en nous est sans frontières. Amen. Tozana nguya kolonga kisi ya Inde. Ya Liban. Lo lenge ya kindoknyos na majinios tozana pouvoir likolo na. Amen. Poto ndimeli mokeli likolo na nyos. Et soki botali ba komba o bana na nzambe basala. Bana na nzambe bazala ki etuluko ya bato te. Po bakende ko bunda bituba ko remporter victoire. Okoyoka mwana mobali moko. Soki baleki ebele ordre nzambe zolo bate Josué. Kokene na bato ebele boyete. Ke mibali. Okene na bango bitumba. Mibali okopona bazala lokola bamboa. Oya somela mai lokola mboa. Ozote mobali oyo akoya lokola tabafandi na mai. Abandi komela. Zwa lokola mboa. Gédéon pona mibali boke na bango bitumba. De Gédéon zo pona batoke na bango wapi bitumba. Lelo ba pasteur basane besoin église kakesala 5 millions de personnes. Na 1000 personnes bakokota na église okuta ba 100 ka 7 les restes ba na misala mabe. Neti na église ezo panza nezo kufa ezo pola bazo welela ba grade na bo franc.
pour bateau baleki belé l'église mais na bateau baleki belé bateau bazotam na kobanga nzambe moke oyo nyonso batikali équipe ya musique. Amen. Amen. Batangela biso 1 Roi 13 et le bénin. Oui. Amen. Voici un homme de Dieu arriva de Juda à Bethel par la parole de l'Éternel. Boyoka mosali na nzambe moko autaki na Juda azokene na Bethel netinda mi ya nzambe. Oui. Pendant que Jéroboam se tenait à l'autel pour brûler des parfums. Oui. Il cria contre l'autel par la parole de l'Éternel et il dit Autel, autel, ainsi parle l'Éternel. Oui. Voici, il naîtra un fils à la maison de David. Oui. Son nom sera Josias. Il immolera sur toi les prêtres des hauts lieux qui brûlent sur toi des parfums et l'on brûlera sur toi des ossements d'hommes. Oui. Et le même jour, il donna un signe en disant c'est ici le signe que l'Éternel a parlé. Voici l'autel s'effondra et la cendre qui est dessus sera répandue. Soit verset 7. Le roi dit à l'homme de Dieu. À l'homme de Dieu, entre avec moi dans la maison, tu prendras quelque nourriture et je te donnerai un présent. L'homme de Dieu dit au roi. L'homme de Dieu répondit au roi. Quand tu me donnerais la moitié de ta maison, je n'entrerai pas avec toi. Je ne mangerai point de parfum, de pain, et je ne boirai point d'eau dans ce lieu ici. Car cet ordre m'a été donné par la parole de l'Éternel. Alléluia. Amen. Cet ordre m'a été donné par la parole de qui? De l'Éternel. Moi nanzambe atambolaka na kotosa na koyoka mongongo ya nani? Ya nzambe. Ba échec ezokotela bana nzambe lelo à cause ya kotia matoi de gauche à droite. Ba yeko proposer ye libala alinga yoka nzambe te parce qu'azela libala pendant 5 ans zoakate awa lokola sur libala c'est fini. À tenir compte, il est taillé à monter ma moto, il y a balayé moi c'est ton mobile. Pour cela, pendant 5 ans. Bah, il faut proposer Mobembo, Azali Sous n'a besoin, il y a quoi battre Mobembo yo. Et ça, il y a solo to, il y a le kuta, parce qu'elle c'est là Mobembo pendant bataille et belé, plus question, il y a contrôle, attends, ils ont Mobembo, ils ont même dans liwa. Il y a ce qui est kaka. Or, Zambé bisoton dimeli. Aza oya mona kanzela ya moto ndenge ozoke ozotelema azomona kotelema na yo ozoke azomona kokende na yo eziko kokomela azoyeba makambo ekoleka. Alléluia. Amen. Bisiko kokomela yebi makambo ekoleka. Bazotindela yo invitation ya kokende fête mobali no alati azobi mazokende fête. Nzamba azomona kiazo ke fete ya kozonga lisusu te. Mais yo yebi ke azoke de fete ba 3 heures akosala nini akozonga ndenge alakaki yo. Tala bien ya nzambe. Azoyeba ke moto ya kokende moto akozonga. Esoki otaleli ye moto abatela kokende na yo pe kozonga. Mais biso ba totamola na ba sentiment na biso. Nakonanga benga na Lubumbashi obtenir les sous-comptes ya mobembo ndenge koleka na makambo koleka ko. Amen. Amen. Témoin ndeko nanga ye awuti mboka tese na biso église to yambiye obtenir compte ye tate okoya ko regretter après mikolo. Pona nini na yambagi moto. Pona nini na zwaki mwana noko oyo. Na tango koya ko vivre ba filme. Mais ce qui est au monde qui na musika que moi na noko ya za crime na kati anda na banjo lingo trouver solution avant bongo te ce qui est au monde qui na musika
que pasteur nazo zo comme pene nanga ko balukela ngai na banzo lingo trouver solution avant l'église ya kopanza parce que ma beba to bazo sala biso ezana kati ya mitema na bango et motema ya moto so inzamba révéler yote ko yeba ngote parce que longi ya moto na motema ekese elongi ya moto présentaka makambo kitoko motema ya moto nde bombi mikwa na ba poisson na kati ya motema yango komona moto aye azokende po baboma ye mais bato bakoboma ye bakoya mpe bapesi ye mbote. Ah bonjour mon frère, ah bon yoza bien, ah babengaki oyo pa mokonzi we akende fanga abimi oyo nzoka bazoboma yo mais bato wana bayaki basekisi yo bapesi yo mbote. Mosusu bazokende kwa cheve ye na hôpital esika za grave mutu wana pe aye amimenge pe biloko kolia na hôpital apese pe mo atuni pe tana ye boni bolala ki ndenge ni te to lala ki bien en tout cas to moni changement nzoka ye po achever mutu wana bozo pesa ye pe rapport alala ki bien ayoki bien na banziti ba 12 heures to zobim dès que zo pesa moko situation est comme grave bozo zonga mutu ebembe nyonso wana parce que bana na nzambe balingi te kotia litoi po bayoka nzambe na bango o nzambe ayebi mokili oyo yakela na malamu na mabe na ndako na ndako. Amen. Amen. Yango yoki Yesu Christ comme prophète alobi attention ton ennemi c'est les gens de ta maison. Amen. Pona nini Yesu azoloba bo na koyeba bien aimé so yebi nzambe olongola ba sentiment pamba bato nyonso baboma bakufaka na mabota yo kanti nani aboma bango si mabota na bango bandoke mabota na bango jeune fille jeune garçon sur diplôme akeri boy accident bo bandole la diplôme etikali diplôme famille na ye mutu azo salema kambo mawa nzambe yende fini yende suka na biso soki oye asimbi yo manzaka ne lokola egg soki akangi ndoki akofongola loboko ya nzambe azati. Amen. Amen. Azati mutu azokufa na buzoba na ye mama mutu azobika na mayele na ye sentime ezala yo te okondima te makambo ezosalema na ndako na yo okondima te na présence na ton absence na yo okondima te oregrete ka le jour okoyeba ngo parce que oza na confiance ebele ya bato mutu azotiola yo azotonga yo kaka oyo wana oyo yo teli motema kakosala mabe te kaka ye wana bayebisi biso ke bato batangaki lumumba kaka bapeti oyo ya confiance oyo ye aforme mokili oyo ntango boyokaka ke président de la république moko basali ye coup d'état babeti ye masasi banani babetaki ye est ce que eza yo te yo oyebi ye te oyebi ndenge akotaka te oyebi erni na koya na biro te bato oyo ya ye nde nzambe azotinda biso na kozala prudent na kotambola sur la terre totambola na bokebi tozala très prudent et place nyonso ozotombola lokolo po okitisa soki esika olingi okitisa lokolo eza ya mabe l'esprit de Dieu nzambe ya prophète akopesa voi moko kati na yo kotia lokolo wana te kokota na taxi wana te okosentir doute moko ekose présenter obstacle moko ekoya après soki ya alobi ekotikala mpe satana pa ekolo te ekosalela oyo te kota okokoma soki likame ye oyoki voi ya nzambe ezongeli yo nayebisaki yo nini makambo mabe nyonso ekomelaka biso nzambe atalisaka biso yango mpo aépargne biso me motu makasi ya bomutu na biso ya banzoto na biso nde etambwisaka biso. Amen. Otango moto ayoki voyage ya poto eza eza lisusu na tantu na nzambe po arrivaka déjà France
Alors tango moto azo yebse escrow wana azo yebse ke teka lopango ozo kende poto okosala mbongo osomba lopango mosusu poto ya lelo sala mbongo osomba lopango mosusu moto aza concentré atekipe azupe mbongo aka apesi escrow azo sala ba démarche dès qu'apesi téléphone soit éteint soit hors du périmètre cellulaire. Mais na butu na ngope ya lotaki azolela ni azana diamant na maboko ba yibi diamant na tongo téléphone ezo sonner mais sala no kia kana mbongo to sala ba démarche azo discerner ten ndoto ya ba yiba ke diamant leli azu mbongo ke kopesa tango ba escroquer ye mbongo ndoto wane ye kozo na butu na monaki ba yibi nga diamant na zolela mbongo ke Bana nzambe comment to kota mola lokola bato na mokili to kutana na ba même problème mokili bazo kutana ngo o bazo zo ba solution te biso pe to kutana ba problème wa. Amen. Amen. Place batangele biso ezali solo ya un serviteur de Dieu, un jeune prophète de Dieu. Nkolo atindie kene na Bethel o prophétiser ne sikawana. Mwana mobali ya prophétiser. Nkolo atinda ke biloko mibale. Prophétiser na interdiction. Omonza menega zali soki azo bongisa ko pambola yo akopeso na mibeko oyo ko batela lipamboli wana lo amen. Amen. Mokili ya Nzambe tambola kana promesse na mibeko jango na mutu na yo Nzamba tambola kana bato na mibeko na lipamboli. Mibeko wana musala na ngoko protéger yo na lipamboli. Soki ozu lipamboli o négliger mibeko o négliger bénédiction na yo. Amen. Alobi na ye kende prophétiser. Soit no succès nyons. Ozo long mais na mboka wana ozoke biloko na bango ya kolia komekate. Mapa na babude na bango ekota na munoko na yo te. Oyoki na yoki. Pari ya Nzambe zili no mwana mobali ya telemi ya ye prophétie papa pona mboka wana prophétie za yesi kufa ndenge prophétie na Kongo za kufa. Amen. Amen. Prophétie na mboka neze lala kisinde telemi mwana mobali ya ye nangu ya Nzambe prophétie papa et s'accomplir. Mboke ningani na mboka wane zalaki pena batatu oyebi tatu batata mikolo oyo bazale ba prophète ya Nzambe me babebisa relation na Nzambe basimba bakisi lokola batatu ebele na mangomba ya Kongo azalaki pena Nzambe na koluka mbonga ke kosimba kisi a prophétiser po bato ebele ba ya l'église ya nini. Amen. Amen. Mbongo Nzambe sengela ka intervention makila te. Amen. Succès ya Nzambe senga ka intervention makila na Nzambe tambola malembe. Akotombola yo. Loba amen. Amen. Na lobi akosala nini? Akotombola yo. Sala kaka na se ya makolo ya prophète. Tosa kaka mungongo ya nani? Ya Nzambe. Malembe. Kokota de gauche à droite te. Amen. Bandeko bazana biso bayebi. Soki un jour moto ayeba yebisi ba masuzan ke papa sa simbikis na yebite so ba bondi. O ba yebi ndenge tozana bango ti to tambolaka ndenge na maîtrise ka bango. Tozalaki na mwana mobali moko ya journaliste. Somba espace na télévision bongo te. Atchenga panzili kolo sombe espace biso mbongo te na ebisi ye Nzambe akopesa mbongo un jour to somba espace kolo moko na ye kolala pongi na zolota na moni ba journaliste na mona pe Zakari bababasu bazozwanga ba interview ba cheba nini après azo ebisanga lobi télévision wana eza ya yo Zakari na ndoto na kangi ndoto ponkolo asonga kangana yeba ndoto na comprendre ndoto lelo mama leji ndoto ani kokisani. Amen. Alléluia. Amen. Koza la presse na vite
kozala pressé na vite. Oyoki ngai? Kozala pressé na vite. Yo ki mambao na nani? Eza lokola mutuko mutu azana mutuka yayi azolongwa wazokende kinga kati. Siko ye moko mbao na nzelo dire ba obenga na ite. Kende malembe tiyo kosala nini? Bo ato kimimba okuta na mboteyage. Oko matela mitu kwa mosusu. Oko zela mboteyage esala nini? Bo mbangwa nini? Zala na kimia. Zala à l'aise. Lipambo lina yo zala maboko ya nani? Zala maboko ya Nzambe. Zala maboko ya nkolo. Lipambo lipozwa yango. Ifo bunda bitumba. Nana zoka monazola na bandeko mo batinde linga message papa minembwe bazwi yango na barwande bazwi minembwe papa bozolo banini bino basakol. Amen. Amen. Soki bazwi minembwe do bantu wana babundi bitu. Soki to lingi to zo minembwe to bunda nini? Yeso zola nangai. Amen. Bana no po batela bango soko batela bango no bunda bitu. Amen. Yo kati mwana tia longwe muke ya koli ya komi moun ezalaka facile botu na ba mama nga yanga mwana azobeta bale boyoka frère moko yego tala biso frère wana yangi ne milima be abenga lo papa nazana ndako bolingo biso tozalaka nango ya ko bolingwa Nzambe babalukela ka biso ka ma Suzanne defali pa wana salela frère wana ti asala nini amen ma Suzanne tema ya moto asalati maya moto wane baluki etumi mwana zobeta bali na ye eke kote ya nzungu akepo azwa bali abetani libaku atutani na nzungu mai nyonso awa na yebite ti yango soki moto wana melaki yango lisusu. Amen. Baparent bakoti na kosoanye mwana boyebi bapasi baboti bamona mpo na biso tokoma bato. Amen. Amen. Oyebi pasi Nzambe ya mona po yo koma oyo yo ozali. Po mboka oyo koma oyo yango ezali. O biso to négliger lelo. O mona pe moto ya zo négliger ya zo finga yo. Ti Nzambe akoboma ye. Amen. Zala mwana ya nani? Nzambe. Mwana ya nani lisusu? Nzambe. Mwana ya nani lisusu? Nzambe. Na ya prophète. Zala mwana ya nani? Obunda bitumbo yo deja ozomona ke nazo remporter victoire. Boyoka mwana mobali yo serviteur de Dieu mazo kufa pona nini? Kopesa Nzambe torte. Nzambe na nzela na yo ache lipambo lina mibeko na ye esili. Soki otosi yango esili olongi. Alobi na mwana mobali nazo tombola yo. Kende na mboka wana prophétiser mboka mobimba wana bazoyeba yo ke ngana zana yo me bafufu na bakwanga na bango ekota na monoko na yo te pona yebi bakwanga ya mboka wana ndenge ezalaka. Amen. Amen. Mwana mobali yake a prophétiser ezalai pe na prophète moko tata moko ya prophète na mboka wana oyo asila nguya akomaka na ende na jalousie na motema mabe. Soki amoni bato bazo ya po ba évoluer. Makamini ezoleka. Mwana mobali a prophétiser. Abaluki po azonga. Place a prophétiser roi lobité zo biloko lobité tete. Nkolo aboyaki na simba biloko wana. Roi pe atika bandoke bana moko ba téléphoner papa. Mboko yo moto zalé prophète. Tala jeune moko ayawa prophétiser makambo ekokisami yo za wapi tata wana zwi mpunda ya motema mabe ye wana azosala nini ba o bazosala mibemba motema mabe baya kosala mabe bakutana nini loba makasi bakutana nini na accident bakutana nini nazote ya yo bala moko na prière na kati ba oyo nyonso bazosala mibembo baya pene na yo bakutana na nini na accident bakuta na accident bakoma te sika yo zami. Amen.
Ba o bazo ke ne réunion na kombo na yo na bana na yo kombo na yo comme la bango moto nkola pambola yo makomi ezolo bake tata wana ye amoni jeune prophète ali telema ko kendete jeune a telema alobi ngai pe naza prophète lokola yo boyoka séduction ebandi séduction esali nini ebandi nga pe naza prophète lokola yo Zamba lobi na ngai il faut zonga na ndako lia mwana mobali yo lobi na yo kaki mombongo na ye na vérifier abalusi pour ake nguba matembe ni oignon ni lisusu wa mabumu mikwa makoso ale limbomesali nini voyez utile kole kiti parce que boyi ko tosa mongongo na ngai oyoki mongongo ya bato okokoma lisusu na mboka na yote mwana mobali aina nzela lion abimeli ali o aboye ko tosa mongongo ya nani kola pa mola bino amen ndeko nanga tosa mongongo wa nzambe nzambe abatela yo amen na mabe yaka na mokili ya épargner yo amen soki oyoki ba David ba Moïse mibali lelo po bandima kotambola na kotosa mongongo ya nani alobi na José fortifie-toi et sois un homme. Fortifie-toi et sois un homme. Yo mutozo remplacer Moïse. Yo mutozo kena bateau na terre promise. Na sengi yo kaka fortifie-toi et sois un homme. Josué a demi à télébi. Boya mi pona ni Josué azolomba. Po azalaki soumis na prophète na ye. Po azalaki mwana ya nani? Ya prophète. Mutu azopambola ye po akende liboso eza Moïse. Na koyoka mongongo ya nani? Ko néglige ngai te. Naza mutu ya pona yo. Amen. Tango mosusu pe soki ozala pene na ngate mbele ozate. Amen. Zambe na ngai batelaka yo. Amen. Akoba ko batela yo. Amen. Ba occultiste ba kokoka yo te. Ba magicien ba kokoka yo te. Bando de famille côté papa maman ba kokoka yo. Au nom de qui? Ba kokoka yo te. Amen. Na promettre yo. Amen. La nanga na prière. Loba Nzambe na nguya nyonso. Nzambe na nguya nyonso. Nzambe ya moto mai pe mo pepe. Nzambe ya moto mai pe mo. Elombe na bitumba. Elombe na bitumba. Oya Yeshua kate. Oya Yeshua kate. Abela kapete. Abela kapete. Apola kate. Apola kate. Source ya miracle nyonso. Source ya miracle nyonso. Nzambe ya mopanga na vengeance. Nzambe ya mopanga na vengeance. Oza mokonzi na ngai. Oza mokonzi na oza nyonso pona ngai na yamboli mabe nyonso na boyi kindoki na motema na ngai na boyi ko ina na motema na ngai na boyi misala oyo ememaka na kufa na kangi ba porte nyonso oyo kufa elingaki ekota na boyi satana na esprit de mort na ye na misala na ye Kito kalibota na ngai et qu'on règne jamais na vie na ngai ba complot ya occultisme échoué et à l'enterrer au nom de qui? Zambe ya moto mai mo pepe o singa ngai o bomba ngai na étoile na yo na moi na yo na sanza na yo na océan na yo na mo pepe na yo na takoli elonga na longi bana nanga balongi libota nanga elongi au nom de qui? Oyo nyonso na semaine oyo na mois oyo akotelema na kisi na ye na kindoki na ye mopanga ya vengeance etelemela ye ekata ye moto ya vengeance etumba ye baserkei nyonso oyo babongisi contre ngai ezongela bango
zongela bango. Loba règne à Satana. Esili. Yakindoki. Esili. Au nom de qui? Loba armée à ma parole. Prophétique. Armée à ma parole. Il y a ma prophète. Et bon bangay. Massakoli. Il y a ma prophète. Et batelangay. Ma déclaration. Il y a prophétie. Il y a vengeance. Et pour de langay. Et pour de la bananangay. Et pour de la nakunangay. Loba Jésus-Christ. Aux anti-maladies. Anti-maladie. Anti-accident. Anti-esprit de mort. Yabomo inangay. Au nom de qui? Loba oyo nyonso. Azaya nzabete. Azaya ngaite. Allo kwanantela nanga. Allo kwanantela nanga. Loba moment présent nanga. Avenir nanga. Esi mama. Na loboko na yo. Nzambe ya vengeance. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Bomo inanga. Yabana nanga. Ezala mokano na yo. Ezala mokano na yo. Ezala mokano na yo. Mboka nanga Congo. Ezala mokano na yo. Mboka nanga Congo. Ezala mokano na yo. Au nom de qui? Au nom de Jésus-Christ. Telema tomola maboko likolo na pambola yo. Le Dieu de vengeance. Un Dieu vivant capable de tout. Na pamboli libota oyo. Ndenge mayambula oyo eza kopambola biso. Ndenge mopepe na yo eza na kopambola biso. Ndenge moto na yo eza na kopambola biso. Libota oyo bapambola mi. Pe balongi. Bazali intouchable. Esprit à obéissance et la tabango. Esprit de mort est à l'enterrer. Bakuna bas à l'enterrer. Bakomplot ya ténèbres est à l'enterrer. Mon canon na yo oyo sali volonté prophétique et s'accomplir. Nabomo yamoko namoko. Au nom de la foi, au nom de la parole. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Voilà pas mon labino. Prière et signe. Semaine oyo, ezali semaine ya méditation na bandako. Bosala prière na ndako, bobengi ngai na clôturer yango na téléphone. Amen. Okuta na biso nyonso awa mokolo ya dimanche. Oyo ezali koya. Semaine oyo osali prière na bana, na mama, na papa. Sima bobengi ngai na téléphone. Tosali nini? Tobondeli. Amen. Amen. Zambe na biso apambola bino. Soki omoni ke okozala mosika te, oganye temps, soki oza mosika, ozeli mpona oyo eleka sima okokende. Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira Mokola suka